Sheraton TV, la chaîne d'excellence. Nayebi bokotuna nalambaka bien nini bazoluba nayebi kulamba te eloko nazolamba bino buyebi bien sekele ya cuisine nakoyebisa moto te naza kulamba shema yo nini yango du jamais vu alors bandeko eza bongo femme un homme isobe number one le roi du rire naza kosenga na bino baoyo bolingaka nga bo bolingaka nga bosabone na Sheraton TV. Eyaka te ya batata na mama bandiku bino bato boluka pesa kosabone Sheraton TV yango yeye na Sheraton TV bula na bagag bemotion chronique musicale chronique portugal chronique chroniqueuse chronique médicale chronique Covid. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement na Sheraton hein, TV. Balobi na Sheraton TV, biso tosala koti toza wana tovandi. Bagaga bien yango oyo, ba film bien yango oyo tojo obetaka, b'emission makambo nyonso o oh, bilubu nyonso b'invité ya kitoko oyo te atuni motuni oyeki te bato ya mayele obe awa na Sheraton TV. Eye nini eye Sheraton TV na Sheraton TV olingi otala nini? Olingi otala bakate, olingi otala batheatre, olingi otala baemission, kotala page mosusu te, tala yango na Sheraton TV mpo na Sheraton TV oza tesi te. yango nabingi massivement na s'abonne lusanga na bino nyonso tu mpo kozala tesi te mpasi tozalaka wana esi tolongwa soki olingi otala biso tala biso awa nga nke kosabone yo ozozela nini Atie déjà Aza Ah Oyo lelo nga aza na parcours. Nga nazozanga ticket, nazabimaka pesanga ticket. Ozoke wapi? Eh, boss abingaki nga. Boss na? Salo Selino boss toko. Salo Selino boss toko. Ozalaka kaka? Etuzali. Wana aza demikele. Nde bolingana lokola mwasi na mobali. Eh, wana moto akabola biso aza te. Mm. Eza lokola. Mais azosunga mpe te. Kwani. Bongo yo salite boyebani na boss. Yo ozali soin. Nga na soin. Yo nga na yo na azali soin. Oh. Nga nalekako na soin. Yo na soin. Yo na soin nini ozala yango? Eh? Yo opesa Nzambe merci te mpo na kabila mpe batikela yo. Bonjour Bob. Bob, eh, bon, oyo wana eza na moto ya mbeto yango kosala Bob, nga na bandaki kozela yo mpo naza na rendez-vous na Maloba Fudi Nsoni na Pichulingo le père de la charité. Baza ba nani? Bazalaka na poto bayaki sikoyo bayeli nga bilamba ifale na nakende ozwa yango naya na tike te naya mpe na mbongo ya komemela bakarton yango Boss, nalingi nasignale yo nazolinga nakende masina epa son excellence Jean Ngoyi Mvundu likofi ya Tshangu. Yo oyebani na son excellence Jean Ngoyi Mvundu likofi ya Tshangu? Oyebani na ye? Nazozanga tike Ndenge na pani soki soki nalongi wana nazokende epai ya colonel Daniel Leko face de frappe. Face de frappe. Colonel Daniel. Oyebani mpe na ye? Nayebani na ye. Yo ozo intimide biso to oyebani na bato wana? Soki nalongwe wana nazokende epai ya empereur de Makosi papa na Madini France. Ok. Kaka bino mado bafuni choni. Malo bafuni choni. Ma eh. Yoku excellence Jango Imvunzi likofa cha. Wibani na ba ministre. Eh. Wibani na bani ya poto. Eh. Pwani kupesa nga selfie eh? Nga pe na nga na bino tuza ndenge moko. Te. Pwani te bino papa. Nga na bani ndeko na bino tukoli na ye. 22 ans na bana ndeko na bino na bala na bino mpe mbala moko koya na kisasa mokolo liako mwasi mosusu nga mpe ndeko na nga mosusu bandeko na bino kasi yo ndeko na yo ye mpe ndeko na yo eh, bongo sikoyo bino boku nga mbongo ya mapa papa moko ya bana na ngai ya mikulu isaka mpe soni te bo toza esika bato baza bamona chaque jour kaka bino bulelelanga nga bulelelanga buyi mpenza toyukana te mbongo ya transport ngai fo napesa oke bademarche na yo okende ozwa mongandono soki wapi oyo obeli mikwanzakwanza na yo ale ngai nabamisa bambongo ya baantibiotique tozala bato tozala bato tozala bairresponsable oh, mais C'est la fièvre. Biloko eloko te na poche. Oza eloko ta matoko kinshasa oyo tya na poche eloko te kaka monoko na depense ye biloko etiti ewaya yokanisi mwa fufu oyo toliaka soko otiki fufu toli yango ozolinga opanza sango kende fentesa me nyonso wana azoluba na yo azoyebisa nga te azoyebisa yo nga na bato oyo te kote moko alobi yo basengelaka yo deux semaines mais 22 heures yango oyo awa de 22 heures wana azoyebisa yo nga 22 heures te nga nasali 22 heures ebo nga nasali 22 heures nga na yo nayaka liboso nga naya liboso nga na vomidi nga nasali 22 na age na oluka vino te na age na yo oluka ndeko na nga nga naza na fi te leki na nga aza na fi nafanda pana na age oyo kofanda pa moto etalaka lasi Omoni tokomotutuka ekamwisaka bandeko na bino nde na bandi na yo ndeko na yo avandi abanda ye awa avandi ate combien d'année a 22 ans 22 ans gage avandi ate 22 ans gage ndeko mama Marie Jeanne ate combien d'année a ye kota te ba 32 ans gaz ate te ba 32 ans gaz mai na noko maveka na ba noko maveka na ba na na olia basamba mpe bana bavandi baumelaka siko intérêt ni bango bavandi yo obota papa biso te yo obota papa biso te biso mokaka mama biso abota biso akufa so azali na bomoi nde papa ngai alinga bino te siko bi avula parole yo mpe lokola bovandisi biso wana te yo mopapa olingi oloba te loba likambo nini ezali siko mama charge tozonga mpe papa na biso papa bamikolo mikolo ya papa bakende basenga papa bambongo badepense babetise nano koloba te bobuti na bino papa bino nazana zotufi bino mokokende bino te bandeko na bino so boke botika papa biso botika papa biso na swap totabwe te totabwe so boke bino mpe botika papa biso na swap totabwe Oh, oh, nga aza pole pa nga bomba nga nga bala lobanga iko yo yo ifo kende okela ndeko no moko yo be yo be jana boka nanu soi Suzana Suzana oyike bana na bino bakumu exagere bana na bino bakumu exagere meme mbali na bino mbali na bino fulu yebisa biso tozali bandeko na bino toza bato ya kosakana te akomi na biso ndenge wana mpa nini akomi opesa avantage epa bana na ye kepa na biso makambo nini ozali bongo oyo kutu ye kokuta kovandi otuni te na minene bana oyo baza kobimisa baza kobimisa awa oza kobakisa lisusu mosusu oyebi likambo ozo opesa ndeko na yo oyebi makambo oyo tovandeli awa nokotuna kutu te yo ozala lokola bokulaka ikoza ikote bozo otya mpe bato bokulaka nini tika bana tika bana kutu na bana chef ya famille toloba ala na malembe nazali chef ya famille na bana te omeka kutu kosimba bana te chef basaka na chef te basaka na chef te toza na makambo oyo tosololi awa toyana na bango te likolo na yo noko na yo tikilanga bana na ndako ya tata na ngai esali mpaya bazali na ndako ya tata na bango bazali mpaya te bazali noko yo nde mwana ya nani abuta tata no na mama no bazalaka nani abuta boza nano bana mike oyaki ndenge ta ndenge bokoma ndefu nyonso partout ekomi boza bana mike likambo bolobi boza na tolo te kasi bokoki kovandisa biso te biso tozala bamama na bino ojo omona ekoya kokoma kambe boyebisaki tata tata ayebisa biso bino bato babalaki biso mpe te mayembe nanu mayembe nanu use na ndako na biso moko tukutya bino malalesi te mpo tolingaka bino biso mibale tukabulaka mpe te ngai ntango nasalaka bombanda na tesi musivila nazalaki kobetaka tesi musivila nabetaka mabibi tozalaka bambanda ngai na tesi musivila mabibi mama ya deyingo ngai nazalaki kobetaka ye na fanta fanta mama nazaye nabetaka ye nabetaka mama aliaki boyengela. Na mabibi mama oyo aboti bosangi na beta bango nyonso. Sikoyo biso mpo ngo beta biso. Sika te ngai nakabeta bino te. Babengaka ngai mwasi mabe. Nabimi nazongi ndako na yo wapi mwasi no yo Zana macha yo tuna funa combien na na mbongo bino ngai funa bano manke bino ya tolo. Mais ezali noko buibui noko basakanaka nini te ozosakana na noko mpona fufu eza biloko ya mokili tokotaki yango Eza bila mokili nini? Eza bila mokili nini yango? Eza bila mokili oyo opesa mbongo te kwani? Mbongo opesa bilo ya mokili. Bana bana bakangi mbongo awa bato oyo tozosolola be makambo na bino kasi yo olutisi bimisa mbongo na bana tika nanu bana tika nanu bana naza na pusana te aliko uyu ndako ya tata na uyu ndako ya tata na wapi mama naza na likambo ya koloba nalingi nadia ladko Olingo dia laliko. Laliko. Olingo dia laliko. Laliko bo laliko eza na timite ya kinsuka. Madesu. Madesu laliko. Bana oyo bato osepela na bino te boni tosali bango nini baza bana kasi na biso alumba lumba wana fiera pamba lumba wana Leki na nga vanda na bona nga na leki. Sika ndeko na yo ndenge azala boye nzoto mpe ezala te soki baboyi yo okopesa ye mobali mosusu aboyanaka na mobali awa azongani mpo na lobiongo te ye wana azongani na mobali aboyanaki na mobali awa azongeli mokota mpo na lobiongo te Azongani mpo na lobiongo te. Mama okumanga mo. Nafandisi chef ya quartier wana ndako eluku ebungaka te bala libusu na ndako na nga bayibisa nga ke batelefone ebungi batelefone ya denoko telefone ebungi mpo na nini chef du quartier zala témoin oyo baza ba beau frère na ngai moko ya Marisia moko ya Suzanne bapapa oyo ngai nayambi bango na ndako na ngai basi na bango babuta te oyo bana oyo nauta na bango libanda ya mwasi na yango oyo akufaka na zigida bango bayi na ndako na nga na bandi obokula bango naza kodisa bango baza naza kosumbela bango dipa naza kosumbela bango kalso naza kosumbela bango quelque soit age bakomi papa tika bango na babanjeni na basu nyonso mtu na baprotectili banjeni yango soki tudi tutundaka eza eloko soki odi otunda yango ezakapapa kuluba nanu te kuluba te bandi zenike eza mpona basi bongo te sikoyo eloko nini eye koleka na ndako mwasi na nga atikaka na tipka bakomi kosala nga nini napesaki yango deja rapport nabingi ndiku na ngai afi bikembo nalobi papa mama tala makambo naza komona na ndako abi papa aza na rafael te rafael na sulali te ezali makambo ya intime abi papa azala na humilité ngai mpe na miti humilité na ngai nalobi te mpo naza mwa mobali nazala humilité na mikitisi nzoka nde bakoma kozwa nga bavideo na ndako mwana liboso yeyo nyota bafilma mwana azolata azolata kalson bafilma buibui azosokola ngai oyo bafilma nga lokwa ngai ngai nanga nalalaka nie sof bafilma oyo bafilma nga nayebi te soki bazolinga bakangisa yango bamonte basala filme ya porno bafilme yango nini oyo eza kindoki donc batelefone na bino ebunga eza epa na ngai oza moyibi wana alakisa bino ke makambo osalaki nayibi yango papa tia nazwa batelefone omona preuve à l'appui kaka biso ngai na bino bango bafilmaka bango te wana aloka nini ngai nakoloba na moto naloka nini yo okei kofimaka bana bato na tato ya bato mobali oyo te na ndenge mabe yaya eza na nziko ya kitoko ya kisengi oyo simba ye ko ayaya. na ndenge mabe te. Nga nasimba ye loboko, natala kaka mosapi eglisse, mbala moko telefone etie kamera. Kanga monoko na yo. Na pasi nini? Na wese telefone eglisse etie kamera. Moto ajo. Moselo ya mai. Papa. Ya sobe batampo ayebi ndenge Yana bandono. Omona ya nyoto. Mpona nini boye basoni oyo? Elo na regret. Oh, oh, telefone nani? Yanga. Ya yo, eh? Ye moto afilmaki nyoto. Elo na regrete première fois namona ndundu na batampo. Omoni? Na filmaki bwibwi. Ata yo moko papa. Oza kondima mpe okende ofilme mpena leta bwibwi aza ofilmi ye. Suivi asokolaka desordre bon mpena yo ozofilme. Oyo bwibwi. Yango na ville scission. À partir ya lelo, moto alala na ndako na nga aza te. Yo Suzana, kamata ndiku na yo, zongisa ye. Aza mokulu, alukaka esika kokende. Marie-Jeanne, yo mpe kamata ndiku na yo, azonga. Ampili na kompanaka te, yo mongala, ndeko na yo mokongo, na ndenge nini? Soki amoni kaka boma libala, toke. Okende wapi? Omoni ngai mpe ya mavi, okende na lembi oyo komona ye moto. Komi n'importe quoi. Yo osengaka awa mpo na osala sanza boni? Olobaka na ngai te nayei mpo nasala nsanza 3, kasi osala 22 ans na ndako oyo. Bana nyonso oyo babotama bana Suzana, mpo na ngai Suzana. naboyi masa. Suzana, Suzana, tata tika ngai maboko na yo te. Oyokende kobelela tata, soki yo ozobelela tata mpo mwana abelela nani? Tata tika ngai maboko na yo. Ofele ya bulu oyo azalaka te, ofele bana. Botikela ngai lopango, bokende. Kamata sakushi na yo, nakende. Nzambe bongo. Moto abombi bino. Papa, telema. Merci, nayoki bino, nazokende. Naza mwana mobali na obunda mpo na mfi na nga. Mais bavideo esuki kaka wana te, ya masha mpe ezala nango. Oza nango na telefone? Na telefone? Na telefone. Omoni ngai na nana ona cd. Nsoni. Bandoki baya koluka ngai awa. Nasola grâce okokende te, nalingaki natinda yo na fondation ise esaliti, kasi ya masele. Olobi tolala ndako no te, bopesaka liputa na bandolala. Na balabala mpenza, lukende mpe na balabala.